Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Bienvenue sur Bolokoko officiel, surtout beaucoup plus na batu balingaka émission. Il y a Dorcas Bolokoko, la Gauloise, ainsi que Abakou Katongo, avis. Et merci beaucoup na Babakou Baza ebele na Rolanda émission oyo na ngongo boye tozali elongo na Mama Dorcas to kosala analyse et surtout mingi mingi kosala analyse ya film boyebi ete l'homme parfait silaki Mams a posté déjà nouveau film, nouvelle film, nouvelle série plutôt oyo tobengi na kombo ya Mama Ndoki oyo eza na les Abakouk de l'SB et na SB pe oyo tobengaka SB principal central oyo tozo savourer déjà film na biso mon oncle. En tout cas, merci beaucoup na bato tout oyo bazo consommer film. Tozala toujours focus kaka ndenge Mams alobaki, focus beaucoup plus na ba produit na biso, focus na ba événement na biso oyo tosengi mpe na bato tout bazala wana le 8 mars au rendez-vous. Balobi Mams nde nominé. Nomination ya solo yango wana oyo eza valorisé partout dans le monde, bato bazosela Mams aya spectacle et tout consort. En tout cas, ba surprise ekozala toujours ebele. Sans plus tarder, napesi mbote mingi na Dorcas Bolokoko la Gauloise. Bonjour. Bonjour Irano. Naza na micro na nga, hein. Ah, oza na micro na Ah, yo. voilà. Bonjour Irano, bonjour na ba Gaulois, ba gladiateurs, les Abakouk du monde entier. Bonjour na bino, bonjour à Sam Cook, le nécessaire Motema Mekuku, bonjour à Mama Zozona Inde, bonjour à mon homme que j'aime beaucoup, à mon petit frère, journaliste Jonas Bolokoko, heureux anniversaire à Ferrigo La Pazuri, Annika Boronina, à mon petit frère Mardoché Bolokoko, Starboy et Berbeli, en tout cas, bambote mela mon bino, à mon ami d'enfance, Christelle Kenge, joyeux anniversaire na yo, en tout cas. Moi, je suis là, ba question ya yo, car nde balobaka biyano yanga. Vraiment, merci Tosolaka beaucoup. pemba yango. Ah, ya solo, il faut tokotaka pembe parce que makambo yango ekota mwa ba distraction mo ebele, hein. So boza distrait, omona makambo ya kosala te. Lelo boye tobeta na lisolo ya mon oncle, film ezokende na SB, balobi film kitoko, sila azolakisa bato façon ndenge nini bato bavivaka. Likambo moko ya kobomba ezala comme secret, mais sila azozala na agitation ka nde tobengaka matalana, eza selon histoire ya ndenge ezokende. Ozomona aojouer rôle moko ya ndenge wana, kobimisa oyo ezalaki ya kobimisa na miso ya bato te, akobimisa. Ça veut dire que azoteya bato, il faut kozala na maîtrise de soi. Oyo toza mpe na bafilm ebele, tomona ndenge moto azo se comporter, aza na maîtrise ya likambo te. Par rapport à film wana ndenge ezokende, okoloba nini? D'abord, félicitations à SB, très belle histoire. Il y a déjà combien de qui tournent. En tout cas, depuis naïba si la bande on a combien de films en BT. Vraiment. En tout cas, comment ba film qui toko, ceux qui tournent dans les Abakouk de SB, au film aussi l'homme parfait. L'homme parfait, comment est bêti, comment est frappé, comment est talami, comment histoire est kitoko, édifié basi ya mabala, basi ya mabala ebele bazwi leçon, ata mobala aza mobulu, yo yikaka mpi kona mabolongo na se. Toye na mon oncle oyo, to l'autre troisième partie, si je ne Le me trompe pas. troisième partie. Le troisième partie, tomoni histoire na biso, comment moi c'est libala, il faut se comporter. Est-ce que moi c'est libala, tu dois être impoli ne si lazare. Vraiment. Il faut ba au faut ba na wana rapport na manquer famille ya mobali ba maman bokilo na yo respect. Et c'est le moko oyo, il faut rolanda ngo penza très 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 attentif. Er ozolanda film na biso, nyabisaka bino ozwa kaye na biko. Er ozolanda mpenza ozwi kaye na biko, bandi kokoma mpenza sila oloba nini, koto alobaki nini, nazwi nini, nayoki nini. Donc il faut kokoma parce que sila aza wana kaka te po asekisa yo. C'est ça. Mais aza nde mpe mpona kopesa mpe leçon. Donc sila aza na mpona koapprendre yo mpe vie. Eloko banda kokoka te grâce ya théâtre sila okokoka. So banda ko se comporter mabe envers babokilo na yo. Grâce ya film oyo so otala yango ebanda eti suka. Ndenge toza déjà na D, tokomi na to ti mpe se kosuka, C'est ça. okotala yango, oko retenir quelque chose que il faut na respecter babokilo na nga. Sinon na kosuka peut-être presque. Eza eloko moko nayebi te, je dirais merci à Sila Bisalu. Merci pe na Nzambe oyo apesaki toujours grâce ya ba inspiration. Na mitunaka comment moi moi ça ozala trop inspiré mingi. Si je comprends bien le message na yo, bato mingi mingi bazalaka basé kana kolongola ba stress te. Oui, oui. Mais bakota mingi na Parce que contenu ya omoni histoire mutu bayeba. mosusu. Awa balobi ke, si la ndenge aza na asekisanga ndenge ota si ya na seka te. Bo comprendre Pardon, toza pardon. balabala. Toza biso na balabala, allez-y comprendre. Donc c'est normal, ba Congolais mutu azo luka mbongo na ye, Mbongo na ndenge ye azo na ye. teka ba tangawis, biso pe a tosa mosala na biso, donc eza bongo. Tokoloba na koloba eloko moko, omoni soki ozotala sile na biso toseka, okozala enseigné te mpo okomprendre Voilà, eloko. ote na ya kotala SB mpona Omoni seka bato mams. batalaka mama Monique. Na bula koseka. Yango moni bayaka balobaka oyo sila toza bama babakoma tuka ma Monique tosepi na biso. Ok, ngai natalaka ma Monique nabula koseka te, natalaka ma Monique mikato toliaka na balabala de deux. Mama oyo aza mama lokoso ya mbongo, mwana oyali yo mobali ya mwasi mpo ndimi oyoka mpo baleçon. Donc moto na moto atalaka eloko na ndenge, mais ngai nasengaka plus bato kotala te ke po sila. Voilà, il faut soutirer quelque chose comme tala pour retenir eloko sila alobi nini e makambo nini alobami na kati ya film wana. Est-ce que si film wana eteyi nga na retenir nini? C'est ça. Po film na biso faut édifier, il faut retenir quelque chose. Soki édifier to retenir quelque chose te, otalaka yango na sorte nini? Ok. C'est ça. Voilà, merci beaucoup Dorcas Bolokoko. Tozo rappeler bandeko ndenge ka Dorcas alobi, oui, c'est bien bon anti-stress na biso mams, mais na kati na yango oremarquer conseil ezalaka tellement makasi na film nyonso, pour dire même Manzuzi totala yango, Melandu. Surtout bafilm ezokota mikolo na eza bacoup de SB. Voilà. En tout cas, soki oza mayele te na bafilm wana, bovandi na veni, me motu moko azalaka na mbongo, okufela ye, osala bapesi yo, oyebi te azwaka nini. Ah, c'est ça. Tala mama munde ndenge eza, tala l'homme parfait. Lelo tokota na mama ndoki kuna sikila na batitre. Nde place makambo yali lisolo ya mama ndoki déjà ezokende mabe, parce que bato ebele balobi sila ayaka pamba te. Toviva yango na baépoque ya 2022, 2023, sila azalaki soki atie film, bosentir moko efe ya likambo wana. Alors déjà na mama ndoki tomoni bandoki babimi ebele. Bakomi Ebele. Bakomima na poisa. Eza lokola lokola bafilm tomonaka badémasqué, démasqué, bato ebele bayaka kozala démasqué, tomonaka bavérité ebimaka, bato mosusu bahypocrite babimaka na poisa. Mandoki oyo Amiyebi ye moko. Ntongo ozosentir déjà titre ya mama ndoki. D'abord, ce que moi je mets na mama ndoki, elongi ya liboso nanu ya film. Simise, voilà. Yango nazoyesa bato, sila na grandeur d'esprit moko, amwa mwasi mosusu tosoutenir bato balingaka kosoutenir sila te, Nzambe aopinir bino. Toa bato totika sila te, faut tosoutenir sila makasi. Voilà. Comment sila peut penser na bato oyo baexistaka lisusu te, bazala lisusu te? Oyo bakomaki na persi, aosala ne film, mais on dirait bato baotyeka te. Je me souviens, nasala video moko ya kolobela mambo ya si misère, si misère azobela, si atindelaka si misère mbongo, mais ere atindelaka si misère mbongo ezalaka teke mpo si misère ya kojouer na s sila azeli 2024, sila po tokoti 2025 na troisième mois aye ozwa si misère. Donc bango bazalaka jite na jouer te na SB, batika na bango ozala jite. Ok. Soki nanu babengi yo te, kowela te koya kofinga SB. Ok. Ozo comprendre, bato ebele bafinga sila par ignorance. Enapesa exemple moko, eyenga avandaka na télévision, alobakaki aza famille libota. Mais mokosila abengaka ya joua ta joua. Ajoua. Mpo na nini tu es tellement pressé ya koloba na bato koza famille libota? Mpo nani osila abengi yo te, mais oza yo moko mpe oza na conscience, ebi ke toza na problème na sila te. Mais ezalaki, mais ezala calme, yoro un jour sila obenga yo. Est ce que si biza avait pensé que sila obenga ye? C'est ça. Lelo sila ere abengaka Ali maki ya ngando, tout le monde akoma kobenga Ali. Asila boyo obenga Ali, nanga abenga su Ali. Ah, voilà. Les jours que sila va encore récupérer Ali, tomona Ali. Tomona Ali ko, oui. Donc bayaka toujours kozwa kaka biloko osila. Oyo osila azovaloriser nde bango bayoka elengi nango. Tonton Jaco jouait seulement chez Sila, mais lelo tonton Jaco akoma jouer wapi? Partout. So tonton Jaco mikolo na obenga Sila te, bango mpo babenga tonton Jaco te. Donc bango baza na biloko osila alingaka to biloko osila alukaka atombola. Mino Abraham kuta abengi nga, mino Abraham abengi nga, bi baodéranger na batournage ya kojouele mpe biso, ojouaki na SB ya kojouele mpe biso. Tala ce que yo mo imagine, totala niveau. Donc bango baenviaka oyo to sila simbaka, yango nalobaka nyonso sila simbaka ekomaka awa. Or omoni même si mise oyo tomona lelo babengi si mise, si babengaka Samba na SB, Samba banyoro loyo babengi ye kuna ndenge nini? Bino ezaka so mutu, on dirait sila yaka azo rafraîchir bango bamémoire ya bato bazalaka, baexistaka, bango yeyo. Te, sila aza lokola bachaîne oyo etalamaka te, il faut babooste yango. Sila nde aboostaka baartiste. Voilà, yango omoni ngai na osenga na sila, toza besoin chocolat. Ebi chocolat. Te. Tona besoin chocolat na Naomi ya mwindu. Ah ok, chocolat oyo ngadi ya mwindu gauche, voilà. Oyebi Naomi ya mwindu. Ntongo oloba boye, yo batya koka makasi ya Dorcas Bolokoko. Mais nayebi fi oti. Wana ezaki fanatisme te, naloba bango mpo ozoza na plateau te, batiaka oka makasi na makambo. Mais tosola pembe. Na mbango chocolat ye, chocolat yaka Dorcas akomona. Toza na besoin bamama bachocolat. Toza na besoin banaomi. Lamusa biso na mpe bango. Parce que miyibi lokola mpe yo, bango bamiyibi, yo ozano kaka wana, oza yo oza guide nzela sila balabala. Nga mpe natanga kombo moko. Tangako. Baomega. Baomega. Baome mpe. Baome jazz. Abaku voilà. Ome oyo ya groupe Lisboy. Abaku présent mpe abaku. Kitoko. Très bien. Ba Peter. Ba Peter. Oyo mibali. Tala. Te nalinga asila moni aza niwe yaka otabisa oyoka. Sikoyo bela keto azalaka biki na papier azokanga bakombo. Oki batangi kombo ome kino bengo ome. Eh, ye sika na minute oyo abenga sikoyo te mpo bato balobaki boloko alobaki ye fa azela yango temps ye tala baparamètre il faut asala mpe profil ya ome soki abenga mpe motu te kaka na sentiment te omoni ye bato abakoki mwa amoni ngai amoni nini dodo polisi azongisi su gracia ngai nalobi kozongisa gracia yango nde kuna ngai natuna no mituna oyo donc kasi makambo epelaki a makambo ya grâce a tokozonga so nsima te parce que c'est la famille mais tomoni mams approuve bato le contraire atie susu grâce na kati ya film te mwana wana mpe omoni bato omoni oyebi se alakisi bango nini ce que vous dites ke nga na bafani nanga badirigeaka c'est faux yo kasi moto biso todirigeaka ye nde toboyaki grâce asila nga tosu grâce omoni todirigeaka ye te yango nayebisaka bato Soki na moto aketo. Si omoni même ngani na vandi ya si aujourd'hui je me décide na bino alobela Jérémy Chabani nde na lingi dans 15 jours sila ko interdire. OK. Olanda. So nalobi lelo nalobela peut-être motu nini nakolobela. Michou. Michou Mbembele mwana biso nani vela vela ntango artiste moko boye mpe nalingaki mingi Sam Katokolo. Katokolo. So nalobi nalobela Sam lelo. Sila apekisa nga nalobela Sam te mpo Sila azalaka jalouse te. Sila kuta kosepela ke ah Sam ya Sam bayokanaka te boye koko aza motu alobaka mingi bato bayokaka ye atolobela non Sam Sam mpasa nini akende liboso omoni ye atolobelaka Jérémie ezomona Sila alobi kende boyobela Jérémie boyobela akomona différente omona mwa keto moko boye yatindika chakala ezalaka te Gracia soki profil na ye esengi azonga na SB akozonga. Sila aza dirigé par Abaku te. Abaku moto adirigeaka Sila te, aza dirigé par ye moko. Et puis nayesaka bato ke toyebaka yango SB ezali entreprise ya Sila. Preuve ane tobengi yango SB parce que S wana ezolakisa Sila, B wana ezolakisa Bisalu. Donc eza entreprise na ye. Moto akodirige na kati ya entreprise na aza te. Moto akoponele ke zwa Irano, zwa ngai, zwa intel, aza te. Moto eza choix na ye. Aza pe attaché de presse na ye. Biso na bango aza te, ba attaché de presse bakufa. OK. Oh, tokende attaché wapi? Ote ngande ngande veut dire que oyebi vrai star. Vrai star azalaka na manager. OK. Ouais. Soki okende na bastar bastar américain okoyokaki bazalaka na bamanager. Naopesa exemple moko, un jour Nolita abandaka komibenga attaché de presse ya Gims. Manager ya Gims moto ayebisa ye, alobi soki tozozwa yo na baévénement ya Gims, tozokende na yo, c'est pas dire que oza attaché de presse ya Gims. Il faut pas crier na mokili ke oza attaché de presse. Gims aza na attaché de presse te. Bien sûr aza musicien international, aza na besoin ya attaché de presse te. Oza na juste mpona kocouvrir baévénement na ye. Aza na besoin ya manager parce que manager aza komanager yo kitoko. Azo-orienter yo, aza ba vision, tout ça. Manager akozalaka oyeli eloko moko oyesi, ah tala na na projet peut-être nabengisa Irano na Bolokoko, omoni ndeni, donne moi le temps naolandela bango. Manager azolandela ngai na yo Irano na Bolokoko, azwi to landela biso ata ata bi ah Irano na Bolokoko baza bato nime baoke mabe, okokangama na bango te, bapesa image ya nini? Ya mabe, voilà. Ozomona barole sikoyo akosala tokoki na attaché de presse. Attaché de presse ebele bazo benga ba attaché de presse, bayebi misala na bango te. Mais sikoyo tokende ngo kaka pembe, tosola yango pembe. Belaketo oyo engageaki, acertifiaki Kangourou demi Dakar officiellement ke non attaché de presse na ezalaki bien to asalaki mabe? Te, ayebaka nde te na signification ya attaché de presse. Ayebaka te. Parce que ye moko mpe azalaka star. Non non, voilà. À se rendre compte que il fallait pas benga ye attaché de presse, il fallait atika kaka na structure. Omoni bazalaka bango babwa wana, il fallait atika bango bazalaka bongo bachien méchant. Ozo comprendre, ayaka azalaka trop pressé mpo ye mo mpe Belaketo atanga mai ya malonga te. Atanga ina ya kimokolo, asomba diplôme ya kosomba. Ozomona, parce que atanga te, akosaka bato, atanga te, asomba diplôme ya kosomba nde ekotisaka ye ina. Ina yango basilisa mpe takataka mbongo ya te ya mama vie ayo oyebika masolo yango. Masolo kati. Voilà, asanga ye malonga te. Sikoyo ayebaka na ye te définition ou signification. Donc ou soit aosamaka mpona koplaire bato. Voilà, tellement ke mpe na minute bazalaka na mwasi na mobali na kati nde ayaka koprononce ke yaya basala na butu na moi osali ondima kaka ti. Ok, ezalaki nde bongo. Siko bolingo esili. Eza te ke alongoli ye attaché te. Bolingo nde esili. Parce que attaché akomaki komema bolingo ti na miso ya bato. Aleka bino ke c'est moi qui vis maintenant avec ye. Tandis que ye alingaki biloko wana te. Ye alingaki biloko wana te parce que ye andumba. Oh! Yoka ya Therese te. Oh! Ye na monde nini aza ndumba makasi. Amona mwasi te. Ye mona mwasi te na monde bango wana kuna. Ndumba mobulu ebi na yoko ekamusaka ngai. Oa pede, oa kindumba na ndenge ya kipede, oa lesbienne, oa na kindumba na monde ya lesbienne, mais na kamwaka ah yo nde Therese alobaka yango, nde Therese alobaka yango. Mais sikoyo Madodo, bato babengi nga mwa mingi. Babi tonto Irano, meko ya biso na mama Dorcas, eloko atie na titre ke Bela nde atindi Mimi as'attaquer na Kangourou demi Dakar. Tongi to comprendre nano pourquoi otiaki titre wana. Oh, parce que ye na Mimi tomonaki moto abandaki eza ex attaché de non presse. Non, non, ye na Mimi babebani te. Attaché de presse akoma osala ndeni, ayaka ofinga Gesho ndeni. Ye akomaki na ye, alamuki na ntongo, abili ona ofinga Ira na nde ofingo. Na ndenge na ye moko. Ndenge na ye moko, samba tinda ye. Oyebi eloko ebomaka bato nini? Babundisaka bato oyo baza baadversaire na bino. Ocomprendre? Ndeti nga sikoyo nalobaka na minute oyo, adversaire asila azalaka te, mais toyaka nde kokweyisa bato oyo balukaka bakoma baadversaire ya Sila. Ocomprendre? Parce que yo ozoya kobundisa bato oyo baliaka na Belaketo, bamelaka na ye, bavandaka bien. Yo ozoya kocombattre bato wana, mo te ozobomela motu mosala na ye. C'est que sans consigne. Parce que en logique des choses, Mimi na ye baa na problème te. C'est ça. Mimi na ye baa na likambo te. Parce que yo Mimi na Mimi na Bellevue makolo poussière baa na problème te. Mais yo, tu te permets ya koya kofinga Mimi na télévision. Mais Mimi na Bellevue baa na likambo te. Il faut savoir que passe ezali, pourquoi même ça valoriser ye, apesa barole ebele, tout ça, tout ça, abimisi terme moko oyo esali mpasi. Abi Mimi apesaka le meilleur kaka ye na nini. Abi Mimi apesaka kaka le meilleur na chaîne mosusu, et puis bazwa ye, bakofra ye. Bino bozalaka mosala, bino kokofraka baartiste. Naloba na ye mpe boye: est ce que place bango kuna babengisaka Mimi, est ce que batiaka Mimi na po na ye? Ah voilà, il faut savoir. Mpo ngani aza boye, Irano, tovandi, oyebi mpe bolokoko na po nini nyonso tobi to baboloko, oyebi ko bango ere batiaka Mimi, batiaka Mimi na po na ye. Kasi babaka ye nde soki popini, soki na de l'écriture. Parce que il faut tia Mimi na po na ye. Mimi ndenge aza, so otie barole moko ya baagitation ya kofinga, akozwa ye. So otie Mimi mosanto, esimba te. Obetama libaku te. Bayeba nde kosalela Mimi te. Parce que osila yebi kosalela Mimi eya lokwa Michu ere azalaka na Dedodon TV, bayebaka kosalela produit wana te. Parce que Michu ayebi asila sila façonné produit, akomi koyeba kosalela ye. Excusez, eloko yebaka bango ezali koyeba kosalela produit yango. Yango preuve ane, soki olandeli bien, bato na ye nyonso esi omona baye na TV, bandi kokumisa produit na bango. Sila makolo soso, sila yo na bato na yo te, yaka teka nde produit na yo. Yango apesaka bango devoir. Nalobi, soki boza baprofessionnel, soit disant nde bolobaka, soki boyebi maloba, boyebi koloba, boya na télévision, bovanda, boteka baproduit na bino. Bokoka koteka baproduit na bino te. Okoyelaka Sila, yo bolingaka Sila mate, bokumisa Sila aza o, mais biso tolingaka Sila azali neti ngambo, nalingaka Sila azali likolo ya bato nyonso. Mpo na nga, parce que eza produit na nga. Yo mpe soki omoni ke nde nalobaka edérangeaka yo, zwa mpe produit na yo, komisa ye nde biso tolinga tokomisa ye. Ozala baargument solide. Bakokaka koloba te bango. C'est que moi j'ai compris, baza trop mafinga. Omoni ya biso décidé, tobi 2025 tofinga te, mais totravaille ti. Et puis beaucoup plus focus na SB. Likambo etali biso te. En tout cas bolamba. Bolia eza bakuka ebeta ba 100 000 ka. Bolamba, bolia, bandeko. Osala soki olamba balene. Ebele baza ba deuxième chaîne, oyebi yango, eyokanaka te, on dirait existaka te. Na babeta ata 50 000 ka te, mais biso deuxième chaîne na biso ebeta ba 100 000 et quelque. Et puis il faut savoir eloko moko, mama Dorcas, toza na charge, toza na streamex, ezela biso streaming kuna, film totie kombo nango eza yan. Toza na besoin bato baconsommer oyo eza comme troisième option na biso ya bafilm ya production. Osila asali na film wana du jamais vu. Oh, nga namoni eloko azaka na RTNC nga na dessin animé ya bango na terre na piwi. Oyo batiaka moto wana aza kointerprete mpo na bana te mosusu bayokaka te. Basumi we tout ça yango mpona koyede mpe bandeko na biso. Bato Sila compris que j'ai aussi des fans oyo baza na problème ya koyokanga. Donc il faut nasepelisa bango, eloko eloko balinga batala ngai, bazwa mpe grâce na chance ya kocomprendre nini oyo nazolobela cette fois-ci. Likolo nango Sila. Tolobaka cinéma ya Sila ekomi ya mokanda, eza so ya koloba boyeboye te. Omoni, bazondima Sila te parce que baza mitema mabe. Yango moni baondima Sila te. Sila aza motu na théâtre na minute oyo tous les comédiens bazali kaka boye. C'est ça. En tout cas, mam, en tout cas, mam, bravo, tu as tapé. So banuraka ye mpena bayeba fukameli oyo basanjoli ye. Donc comédien nyonso, il faut aza na Sila bongo. Il faut bahonorer Sila. Mais tellement ke baza bajaloux na bajalouse, baza mitema mabe, bakoka kosala yango epa Sila te, bakoka kohonorer Sila te. Ozo comprendre? Ok, na minute oyo makambo fo basala nde yango wana ya kohonorer Sila. Po Sila azoya bango na bainnovation. C'est la première actrice africaine, s'il vous plaît, akota streaming, c'est Sila. Bazosomba ye na minute oyo. Yani balobi, nalandaki, namonaki na page moko ya Roli Nzinga, alobi Sila akomi déjà na plus de 60 000 oyo bato basomba. Eya déjà combien? Ma Dorcas, tozokema nini na koshite, nabengi ma Dorcas. Osepeli nango, tantine Dorcas, madame Dorcas, napesi oyo bambote ebele lisusu na plateau na ngai nde nayambi oyo lelo na Dorcas Bolokoko TV. Nangi natuna question oyo, bandeko ebele bokoteni ngai regret, eza motuna na ngai, bosepela nango, bosepela nango te, en tout cas ezo engage ngai. Soki peut-être Mamsa propose o salaire ya 100 $ mpo ozala attaché de presse na ye, olinga te, olinga te? Ndeti nga, kozala attaché de presse asila na olinga te. Na 100 $? Te, ya 100 $ kutu non te, tolonga na 100 $ olinga. Parce que Mimi alobi yango likolo ya 100 $ oyo apambo. Nga déjà na olinga te. Kolekaka na TV, kofingaka fingaka bato pampamba heure nyonso. Te, omoni eti sikoyo ye na niveau mosala asalaka ya mafingo afingaka, amérité ya 100 $ epe bamatusa ye. Mais est ce que nga so osila biso na biboloko ndenge oza attaché de presse na nga, nazali clairement na okrelo baproblème ebele. Te, fo tuna no salaire mpo Mams. Te, nga eza salaire na ondinga te. Nakozama clair na yesu na bi Mams, nakocréelo baproblème ebele. Mpo nakolala lelo ya malamu, lobi na mosusu nayebi. Mpo nakolala lelo naye nanga, lelo nini nalali nanga boye, nayofinga nanga Mishu na ntongo, Mishu wana ndako asila. Président Yosha oseka. Président Yosha otala biso, abi: "Ah, boye kofingi Mishu pwani?" Mais toza na problème te. Omona sikoyo batali, omona batiaka baattaché yango, donc mwana yango ozwa babiso te baattaché. Po tokola tolamuki boye, namoni kaka Gaita asubeli courant, ngani na ye yo Gaita yo. Okomprendre neti eloko neti Aida asalaki wana, so neti oza attaché vraiment principal certifié. Mpo na koya déjà na kofinga ye ndenge alia tata na ye, ye mitaka ye boma papa ni mpona succès, abulaka succès eza éternel, nde oyo succès eza éphémère. Ah bon? Bon, oyebi yango te? Ye mposa lokola bana makelele. Oh, ye alia papa na ye na succès, ndenge oyebi yango te? Avant lingo papa nini atombwama, akombaka partout ye na ye. Lelo nanga azwaka ye, bayaka ni koyiba Mishu makolo. Mishu nayebaki te, parce que mwana wana mpe yebi bamishu balongola. Omoni, elobaka nango Jérémi Shabani, alobaka nango, alobi: "Bolokoko, nga na mwana madada place na telemi, mai ya buju etelemisi nga, moto ayebi yango te." Eya lokola Mishu place ye buleyeke ti ayaki ayiba Mishu makolo, akangi kaka koyiba po Mishu place atelemi, moto ayebi te. Mwana wana aza très poli, hein? Très poli, je te dis. Tande longo likambo na pete. Esili mpe na minute bakobwaka, babwaki matière, babi o grand lesbienne, moto apesi bambongo. Napesi sere na ngani alingaki mingi mama na mama Bijou op Matondo, bakomisi mama na oyo mobali ya Mishu, ye moto osimba Mishu. Tout ça pourquoi? Parce que bamonaka akangaki photo na Mishu. Esimba te, Lévitique awa ezalaka te. Biso tozalaka mambu wana te. Mishu soki alongwa Dededon TV à cause ya biloko wana, balinga bakomise mwasi ya moto ata ye ke mama oyo a mama abotinga, po Mishu ani wakokisa 26 ans, mama Dededon wana dina mbwa a mama aboti Mishu. Parce que mwana na yo olingi okomise mwasi na yo, mais so obinga lisu mwana akosala yango te. Mwana bato asali nini? Abendani, aboyi masumu, ekomiki baproblème. Te, association esele te. Biso mpenza makambo wana ezalaka te. Biso mwasi tika na role nwaki mwasi, mobali tika na role nwaki mobali. Omo te, ngai loba oyo ofinga nga mpo na boya na ngai jeu de doigt bomoya TV oh makasi. Eza TV te, koloba boye te, bayaka baproposition. Ebele. Nde mpe bamona okombinga. Nde bamona te. Nga sikoyo eza bona binga na muta bilobela nanga nasambwisa bango, maye bato bapekisi nga. Misapo malamu boye, bangi babimisa misapo ya bato. Ya bandoki bata misala ya sika. Yo lambaka biloko, otyaka mungwa yo moko, yo jamais biloko na mungwa nango. Nakomisa mbebula ekata da kia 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 ya oyo mbebula bango ata batie rouge esimbaka te. Esimbaka te. Okomona Bellevue ata ti linzaka malongo ebimaka kitoko te. Ata lati robe. Ah, mapapu. Ah. Ça va, merci beaucoup tosisi. Comme Angelou Kanzaku ezoyebana te. Saint Valentin c'est lekiti. Toza na mois de mars moto alata bilamba Saint Valentin. Ezalaka. Na kamwe. Mais bazwi no wifi ya mabe eh. Toloba makambo oyo te parce que toza focus, toza na bacharge ebele. Mikolo toyaka na système moko, charge eza ebele. Mimi Kabongo continue. Mimi Kabongo beta ye toro toro. Oh. Mimi Kabongo beta ye toro toro. Mimi Kabongo beta ye. En tout cas ya Mimi, oyebi eh. Balukaka baproblème soki osali dépression, osala dépression na bato mosusu. Te, mais la guerre sera longue et populaire. Eya na bato mosusu basalaka na bango guerre. Abi oyo na 15 heures. Nayebi so lobi. Kangourou abi na 15 heures azoya. Mosusu basalaka na bango guerre te. Omoni ete moto kwanga so oluki nga na guerre, eloko oluki 1 million de personnes mpo na nga mome nalobaka koleka bato ba 1000 si mpo na kofinga yo. Ozalaka na besoin ya wazalendo baya te. Naza na besoin mutu te. Nga moko naza forte, ne naza na na munoko nayebi nga nalobaka là où il y a des impolis, je suis impoli. Ndeti yo bakofingo na nini par exemple? Te, ngai ana défaut te. Babi naboti na mobali ya bato, mais mobali yango bato nde nalingaki. Mais soki omoni abota mobali bato, esuye mpe kolinga obota mobali bato. Émission oyo ekomi soki kitoko boningo sisa émission te pwana. Te, tosola pembe ti Belvi Padene azala mobali ne. Azala ya bato. Bo Padene ya mobali ne. Yoka ya ye te. Excusez, grâce te, mwana obima na yo abomeli ye libala, azalaka mwa mobali ne te, azalaka mpe na maboko ya motu ya récupéré ye te. Donc kuna eza succession. Oh, mais oui, bongo so nayibi mobali ya motu mpasani. Mpe nayibi te, mobali yango nalingi nga. Oh. Akrake nga. Ah. Akufi nga. Obanga te bayelo lobi baya osala baanalyse. Analyse ndeti nini? Ke Dorcas alobi boye mpo na nini, tout ça, tout ça. Ndeti nini? Bani na non wifi. Ah. Bayokani te. Basimbami te. Mais plaisir na nga eza mpo batosi. Ebi plaisir na nga ezalaka chaque devoir sila opesa bato baotosa. Yango nde epesa mpasi. Chaque devoir. Mama moko aleli, abenga, azolela. Sila asala nini? Nyonso boye ate bakopiaka mutu, balanda mutu. Oza pena unité. Bafinga quelle boule, balandi quelle boule. Ah, mais en tout cas sila oza unité de mesure, oza mpenza grave. Mais babi baconvaincre bagaulois baya mpe kosoutenir bango. Te, gaulois te, biso te. Ebi naolobaka mosusu balobaka te. Ebi ke Ferre alingaki pédolisme te, babani ezalaka te, ezalaka te. Ferre alinga yango te. Ferre abouddhiste te, akota badossier ya ndeni. Soki omoni gaulois moko aye koloba makambo wana. Ah, donc wana message ozopasi na bagaulois un vrai gaulois ou gauloise aye koloba makambo wana na télévision, Ferre ye aza moto ya misala mibale. Oh. Parce que un vrai gaulois ou une vraie gauloise akodéfendre moto aza na misala mabe te. Ya ba deux fois deux fois, trois fois trois fois. Vrai gaulois akodéfendre moto aza na mosala moko. Merci. Lokola Ferre ye moko mobali yo moni Ferre azobotabota. Vraiment, merci Dorcas Bolokoko. Motu na suki eza conseil nini okopesa mama Lombongo? Lombongo wapi? Mama Lombongo na biso oyo toyebi. Nayebi Lord Mbongo ya pasteur Boto consacré, je l'aime beaucoup. Mobali ya Eunice Dalo. Ouais, so conseil napesi papa, nalingako mingi. Nzambe apesa makasi. Namonaki nde baconsacraki yo pasteur, esalaka ngai be banzembo nde ezalaka très édifia, édifiaka biso. Et surtout nzembo na yo oyo eutaki kobima awa, nkombo nango te, titre nango ekimi nga, nzembo moko kitoko vraiment. Papa Lord Mbongo, Nzambe amona yo. Biso toza na nsima na yo, ministère malamu na yo, toza derrière yo. Emoni bato bakoteka makambo na cher te, bango wana balord Mbongo okocorrompre nde nini? Yo okadi atomsa ya buzoba. Un moment so ya na baeglise, faut tosamba ya baphiladelphie na ndenge mabe te. Omana déjà osala campagne na cher te, okoyoka te. Ata mosu ndenge azoteya na chair nde to Lord Mbongo nde azoteya na chair nde akende olobela Nzambe te, asala promotion ya Nzambe te, akosala promotion ya moto ya masumu, moto ya misapi. Mpo ye moko mpe mama wana ayebi ke motu wana azosalela promotion moto ya masumu ya mabe. Nayebi te soki ayebisa ya bongo wana, peut-être nasuki wana. Merci beaucoup tosisi Dorcas Bolokoko. Like, partager, aimer sur Dorcas Bolokoko télévision. Awa ezalaka nde boye, awa eza famille. Kokamwa totoyira no présente émission pa Dorcas Bolokoko. Oui, c'est la famille. Awa eza pale na biso, donc eza mpe ya lelo te. Kotana Bolokoko ya kala, omona tonto Yira azalaki mpe wana. C'est la famille quoi. Donc bambote na bato tu balandi yo. En tout cas bambote na bato nyonso, bambote na bato tu balingaka nga, bambote na bino mingi. Alobi eza te na soki nayaka wana ING Arena le 7 juin 2025 na kati ya Bruxelles. Billet oyo eza le 3, eza déjà kofungwama, tosomba billet ebele, esala bien. Vraiment, merci beaucoup à tout le monde et surtout beaucoup plus na bagladiateur, bagaulois, bagauloise nyonso bolandi biso et surtout babakouk. Focus toujours le 8 mars, makambo bien ali et surtout to consommer film na biso, mon oncle. Et puis détente toujours, so okebi te na mystique ya formule lelo tozwa kaka teaser na biso déjà ya mama ndoki, misala mabe. Okomi tina ba eza pasi eh. Obebisi bana bato mikie. Bosangana boyebele. Opolisi bato. Ah Nzambe. Sila bisale eh, sila bisale okoboma bato na. Merci. Bye bye.